peuple de Dieu, shalom, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Kombo na ngai Monsako Liviki, le fils du prophète Miracle. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu, bisika tu bozola na ngai bandeko, bisika bozali na Afrique, na Europe, na Océanie, na Asie, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Bien-aimé dans le Seigneur, na lingi na partager na bino na mokula lelo thème oyo. Thème oyo vraiment eza thème moko Nzambe aesplaki ngango na pongi abanda kolobela nga nango. Eza thème moko oyo ko délivrer bato ebele. Eza thème moko so na lobela ngo mutu kaka bisika aza oyoki yango oyoki liloba oyo eza capable ya ko délivrer yo. Thème oyo na kolobela na mokolo lelo eza je plairai plus ses dettes. Ok, na kofuta su nyongo te. Eza na plupart ya bato ebele bien-aimé dans le Seigneur na vie bazo mener ba vie oyo eza ya bango te. Bazo souffrir mais ba éviter cause ya souffrance ce que utuwa parce que ezana mutu moko na kati ya famille akenda akota nyongwa molili akenda asala impact moko ya mabe ya molili. C'est pour cela passe wana ekiti na ba innocent. C'est pour cela ba innocent bele bazo subir souffrance bazo nyokwa parce que na makambo bango ba ebi na mutu na makolote. C'est pour cela na pesi thème je plairai plus ses dettes. Ezana mutu so mona azo bunda na vie mais on bimate na vie parce que eza na mutu moko na kati ya famille na ye na libota na asala impact moko ya mabe. Na kopesa comme exemple eza na papa moko abanda kosala na société moko quelconque. Papa na pendant que na société esenga qu'il faut amata promotion. Pendant que amata promotion akoti bonganga. Nganga ebise pesa ngai mabota ya bana na yo. Ya basi abota bana basi 5. Azwa mabota ya bana basi ya pesa basi kitoko. Mais basi bo bala mabala ya bien liboso bali ya mibala bali ya misato bali mais mabote sate ya 4 yo bala mabote sate ya 5e lokola ya 5e ayebaki Nzambe bien-aimé dans le Seigneur abandi ko luka Nzambe pendant que abandi ko chambela andi ko luka Nzambe Nzambe ayeko révéler ayeko talisa ye ayeko talisa que ça na papa na bango nde azwa mabota na bango ateka bien-aimé dans le Seigneur bisiko do ngai ozo tala ngai ozo landa ngai. Peut-être que ça n'a pas makambu et so le kilayo et ça n'a pas problème aux autres maté mutu na yo mais crois que à travers parole oyo et ça capable ya ko délivrer yo et ça capable ya ko kangola yo na bitumba ya famille na yo na réclamation ya famille na yo parce que na pesi thème je plairai plus ses dettes parce que ça n'a pas te belé pas de souffrir na sa mokilo et ça ba innocent oso mona mutu azo bunda na vie mais osala nyonso tout pas vivre na vie mais rien ne marche parce que ezana mutu moko na kati ya famille na yake ndako kota bondoki ezana mutu moko na kati ya famille na ye akenda ko signer ben impact ya molili. C'est pour cela mona bato belé ba souffrir otuna pourquoi vie na ngai saboye pona nini vie na ngai lokote so marché. OK eza été soko tangi na Bible solo bana biso na mukanda ya 2 Samuel 21 Bible solo bana temps ya roi David ça le dirait pendant 3 ans na temps roi David et ça la bato belé on remarqué que eza temps na ye on remarqué que eza ngonga na ye mais bitumba etelemi makasi. Bien-aimé dans le Seigneur, bisiko zolanda ngai oyebi ke ozo se pressentir que tant eza na élévation eza na bénédiction mais ndenge nini bitumba eko telema makasi les seules personnes qui sont capables ya ko arrêter comment na yo ya bosisa comment na eza Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé dans le Seigneur, roi David a constaté que na temps na ye ndenge ni ka na temps na ngai na komba roi nzale sala pendant 3 ans atala bi ke peuple opende sabwe basabatu une année na vana bango nzala 2 ans nzala 3 ans c'est que tu te comme ma 4e année bako balukelanga ba révolter contre nga balongoli nga roi Bible solo ba ke roi David akeko luka elonga Nzambe roi David abandi ko luka elonga Nzambe Nzambe ayeko révéler ayeko ebisa ye eza Saoul parce que abomaki ba Gabaonite. OK makile ba Gabaonite e ganga ki na kati ya Israël e comme malokola malédiction mo na kati ya Israël e comme malokola malédiction moko na kati ya Israël e kotisina nzala na kati ya Israël. Bien-aimé dans le Seigneur, et ça na batu basala makama be na ba famille na bino et ça na batu basala ben impact na be na famille na bino tu ozo sibi na pasi wana tu o celibana e kangio so limotika yote tu o instabilité wana e kangio stérilité wana e kangio parce que et ça na mutu moko asala
mabe quelque part yango zo mona mabe oyo ya sala yango ekiti na génération na bino ezo réclamer bino pendant que roi David ake ko consulter Nzambe Nzambe atalise Saoul abanda ko boma bakabonite parce que bakabonite basalaki alliance entre bango na ba Israélites mais Saoul lokola na sel na salaki nango abandi ko boma bakabonite si aluka asilisa bango pendant que David ake ko consulter Nzambe mais komona ke malédiction ekiti à cause ya Saoul abanda ko boma bakabonite eza na mutu moko na kati ya famille na bino to eza na koko na bino to kokolo na bino peut-être mabe oyo esalema na libota na yo yo salaka te nyonga molili o bagenda ko defa peut-être yo botama te mais ozo subir pasi ozo subir souffrance na makambo ebi mutu na makolo te mais je crois que à partir ya prédication à partir ya parole bisiko zo yo kangai liloba o eza capable ya ko bimisa na dette bondoki ya ko bimisa na nyonga bondoki o bateka yo o bakanga vino o ba bloka libota na yo o ba bloka musala na yo o ba bloka stabilité na yo mais à partir ya prédication et ça capable de délivrer bien aimé dans le Seigneur au sommet moi si kitoko mais ma balle sate au sommet na mobile kitoko sisi ba classe mais musala malonge sate musala pe sate pourquoi na famille na bango ça n'impact moko ba sala ba teka da misala ya bana oui bana ba koshisa na bango classe ba comité na ba université ba sisi ba licence mais ba bloquer bango musala au mona basi kitoko obota na mibali kili batu nususu baza batu okondane te na vie eza yete eza nini eza impact moko o esalema mutu moko akenda kokota nyonga bondoki ateki bétoile ya ju o esengelaki azwa à l'époque na tangu ya kala bakoko na biso to bakoko na biso bayeba Nzambe te bayebaka vraiment Nzambe te mingi banda kopesa mingi na bokoko mingi banda kopesa mingi na bondoki c'est pour cela ozomona ke bapesa na bokoko bapesa na bondoki omona mabala na libota eza freine ba voyage na libota eza freine mabota eza freine ozomona mwana botami ke ozoloba ke maladi o azobela o eza ya pema koko na biso pa banda ko bela ngo OK eza n'impact moko o koko na bino asala au lieu que osambela pour briser alliance wana okomi ko trouver yango normal et ça na bato belé ba vivre ba oleka na ba moment très difficile baso nyokwama baso forcer na vie ba bima mais ba bima te pourquoi parce que eza n'impact moko o ba établir na kati ya famille na bango impact moko o ba tia na kati ya famille na bango mais bisika o zolanda ngai na lobino na kombo na Yesu liloba o zoyoka car la Bible déclare la foi vient de ce qu'on entend c'est la parole de Dieu liloba o zoyoka eza capable ya ko épargner yo ya ko tia mise à part n'impact ya famille na bino na réalité ya famille na bino na bitumba ya famille na bino en réalité de l'homme c'est ton sang bien aimé et loko ko vena ngo makasi lokwa bitumba famille ezate et loko oko vena ngo makasi lokwa bitumba ya famille na yo ya makila obimi nango ezate parce que ça moko o renda ka vie muto instable et ça moko o ekitisa même si basala Nzambe ko bana na prophète apôtre même soza musala Nzambe ndenge mais soko vena komba ya famille na binote ya makilo bimi nango te bien aimé et ko rendre yo lobi pauvre bon tangela biso passage na livre de Rois chapitre 4 Bokande Bible Soloba, le livre des Rois chapitre 4, le verset 1er. C'est Sibim Otang la Bisso, passage Joana. Le livre de Rois chapitre 4, le verset 1er, j'ai lu au nom de Jésus. Amen. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes. Moi, Simon Kona Katia Basi, pria à Élisée. Abeleli Élisée. En disant, Alobinae. ton serviteur, mon mari est mort. Mosali na yo mobali nanga akufi. Et tu sais que ton serviteur craint l'Éternel. Est-ce que oyebi ke mosali no bande ko banga Nzambe? Or le créancien est venu pour prendre mes deux enfants. Ba defisi ba yepo ba so bana nanga mibale. Et en faire ses esclaves. Ba komisa bango ba umbu. Continue. Élisée lui dit, Elisa lobinae. que puis-je faire pour toi? Olingi na salela yo nini? Dis-moi, Loba na ngai. que as-tu à la maison? Eloko nini osa nango na ndaku? Elle répondit, Ayanola Élisée. ta serviteur n'a rien du tout. Mosali no asana eloko te na ndaku. Qu'un vase vide. Oui, Nzamba pambola biso kaka etuluku moko oui. Bien aimé dans le Seigneur. Passage wana ba ocho tangela biso na mukanda ya 2 Rois chapitre 4 le verset 1er. Ba tangela biso
Et ça, moi, si on a katia basi, à qui kobele la prophète Élisée. A ebisi, à l'obi prophète, au ebike, mosali na yo mobali na nga kufi, mosali na yo abande kobanga nzambe. Mais ba création ba ye, pour ba kanga bana na nga mibale, ba komisa bango be esclave. Parce que mobali na nga akufa ki atiki nyongo. Bien aimé dans le Seigneur, ce qui totali en réalité, peut-être mosali oyo, Yanzambe akende kodefa mbongo et pas ba defisi mbongo et pas ba création. Peut-être bana na msu basala kité. Mais lokola bana wana basana même makila na papa na bango et senga ka bakanga bana. Il paraît que bakanga maman parce que maman zaki mukolo mais bakangi maman te po nini. Ba ko kanga bana parce que bana na papa na bango basana makila moko. Yango na bisibino en réalité de l'homme c'est ton sang et ça makila na ye. Donc mutu eza makila o abimi na yango nde yango ekombataka ye komba o ko evene nango makasi na ville kwa komba ya makilo bimi na yango te bien il faut faire na komba na makasi bien dans le Seigneur eza moko ya komba o ebloka bavia bato ebele o basala nzambe ebele ti sikoyo bakonda kozala stabilité na ministère ezala même si na vie bakozala stabilité parce que eza komba sanguinaire komba ya makila yango nde ebloka bato ebele pendant que batenge zo passage wana alobi moi je suis se présenter liboso il y a prophète Élisée alobi prophète ba création ba yeba kanga bana ngami bale ba komisa bango be esclave parce que mobali nanga akufaki atiki nyongo bien aimé na vie pour réussir et ça il faut ko bunda parce que oh ba benga musala nzambe abanda ko banga nzambe mais akufa atiki nyongo c'est que surtout tali d'autre part il était pauvre c'est que Zaki mobola azaki pauvre. Et loko makasi oko vena ngona vie loko la pauvreté esate vie esa il faut ko bunda pauvreté et comme ça ka mutu na maturité moko ya mabe pauvreté et comme ça ka mutu na ba mauvais pensée ba yeba kanga bana mi bale ba comme ça bango be esclave soit ce qu'on remarqué bana na ba âge moko 5 ans au na 8 ans chaque jour baba ndo me masaki ya ciment 50 kg parce que muumbu akanata liberté muto ba benge esclave akanata liberté donc il faut ça la ka musala pour ces esclaves mais ba umba ba futi sinyongo ba ye ba defi simongo ba ye po ba kanga bana mibale ba komisa bango ba umbu po ba komisa bango ba esclave pourquoi parce que papa na bango akufaki atiki nyongo bien aimé dans le Seigneur bisiko zolanda ngai na kati ya famille na bino peut-être eza na mutu moko asala b'impact ya mabe peut-être eza na mutu moko akota bondoki eza na mutu moko azwa nyongo moko quelque part c'est pour cela vie obo mene sa vie na bino te po eza na mutu moko asala impact ya mabe mais bisiko zolanda ngai na déclarer na kombo na Yesu soki eza na famille na bino basala impact moko ya bondoki basala impact moko ya molili na biko banda siko ka ndenge ozolanda ngai mais bien impact wana ekweya na kombo na Yesu na lobi impact wana ezala neutralisé par le nom puissant de Jésus parce que bana o basaki ba innocent yo sa innocent mutu musaki elia kindoki na yo ozalaki te mais yo komo sibi conséquence mutu musaki kozwa sorcellerie mais akomi kokanga mabala na bino akomi kokanga mabota na bino akomi kokanga misala na bino akomi combattre même si na étude na yo akomi kobundisa yo parce que akenda kosala makambo moko boyo ozalaki te oui bien aimé na oka Bible lobaka malédiction sans cause sera ni le sans effet na boite malédiction sans cause sera ni le sans effet oui c'est vrai mais la plupart batu on va vivre malédiction ça va innocent on va dire cause la plupart batu on va souffrir na sa mokil oh bana sous malédiction et ça va innocent on va dire cause peut-être les camouane sont dérangés malade de diabète sont dérangés et banana koko na bino et kitina koko na bino banana tata bino tcheyo soyo. Est-ce que vous avez cause nango ok ça ne bien pas si moko basala peut-être malade de sida ne ça lien en famille na bino basi bakufa kana sida peut-être stérilité wana et ça lien en famille na bino et loko ko fait nango makasi loko la réclamation loko la lien en famille na bino ça te bien aimé dans le Seigneur il faut qu'on fasse nango parce que la plupart batu vont souffrir sur 100% plus de 90% ba innocent o ba bi mutuna makolote et ça ba innocent o ba bi mutuna makolote tala bana o ba eko kanga bango bakomisa bango ba esclave bakomisa bango ba umbu pourquoi parce que papa na bango akufaki atiki nyongo lokola papa na bango akufaki atiki nyongo na place bakanga mama
Maman zaki na même makila te na mobali na ye. Ba yende bakanga bana mibale bakomisa bango esclave parce que bana na papa bana même makila. Makilo yo bimana ngo sa makila Jésus Christ de Nazareth te. Et ça makila ya mutu moko akutana na mutu moko basangani nde ko sala oyo botama. Soki komba oko combattre yango makasi na bina yo eza komba ya makila ya famille bimina ngo. Eza moko ya komba oko bundisa ngo makasi na bina yo. Eza moko ya komba oko matela ngo bangomba. Oko lukela ngo Nzambe. Oko botela ngo ba chaîne de prière pour trouver ka solution. Yo bi osole kanango eza fina yo te. Tala bino malamu. Combien de prophètes va faire ba prophétie qui a ozalabo. Au monde en côté poani. Poani te ba prophétie ne ko kisama parce que ça na combat moko telema et ça n'impact moko bo esalema na kati ya famille na yo yango kiti likolo na yo. Tala li solo na Bible. Au monde Abraham alingi Sarah. Sarah elle était stérile. Sarah zaki combat banda ko bota te. Mais Bible solo ba pendant que Sarah boti Isaac. Isaac qui peut lui sous le même main. Lien quoi ça là qui le apprendre et qui t'a côté Isaac. Avec on l'appelle moi c'est stérile avant la bobotate. Il faut qu'on veille ma kasi na lien famille na bino. Il faut qu'on veille ma kasi na bitumba o bunchaka famille na bino. Réclamation et kanaka n'importe qui. Même si osa nani, yo bishop, archbishop, évêque, réclamation et kanga mutu nyonso. Tala bana obaki ba innocent ba ebe lo côté. Mais ba eba kanga bango pourquoi? Parce que papa na bango akufaki atiki nyongo. Yo comment petit makambo e marché te na vie na yo. Mofandika okangi maboko bien dans le Seigneur. Yo makambo e simba te, ofandika okangi maboko. Et cela ba makambo mususu bituma mususu ko arrêter na vie na yo. Pour faire kango esenga attitude na yo. Esenga attitude na yo. Maman o amoni ke te bana ngami bale bakoko ma esclave te. Ateleng maman ke koluka prophète. Et ça na problème et so dérange bien aimé. Les seules personnes au côté de mon côté de solution c'est Jésus Christ de Nazareth. Asa capable ya kokangola yo, asa capable ya kodélivrer yo. Na mona kombo Yesu monisa aveugle. Kombo Yesu esebusa mokufi. Kombo Yesu telemisa mokakatano. Bien dans le Seigneur. Kombo Jésus Christ de Nazareth esa capable ya kodélivrer yo, ya kokangola yo. Esa na bato ebele ba vina bango esa ya kokangama. Bato ebele ba vina bango esa bloqué. Bato ebele bafina bango esa frené esa à cause ya bitumba ya famille o babimi na yango makila o babimi na yango mama lokola azalaki femme moko révélée lokola azalaki mwasi moko révélé atali te problème oyo il faut que ko luka prophète problème oyo il faut que luka nakende ko luka prophète po aya nanu parce que bana o bazami ke bele me problème yo se komo bele la kanani. Et ce quand musanga batu musubo ok pas banganga Christ pouvoir banganga Christ basa nango kombo Jésus Christ de l'équipe pouvoir wana pouvoir o sata kita nango mutu apesa eza Nzambe ana mutu musu makambo e marché te mabale ya ti akeba ke sokola ye mais quand musangai mais Bible solo ba venez à moi vous tous qui êtes chargés fatigués moi l'Éternel je vous donnerai des repos alors Bible ya pas na on nyonso tout boza problème ba peut-être oza fatigué na célibat. Osa fatigué na stérilité. Osa fatigué d'instabilité. Na bengi yo luka Nzambe alobi yake pa na ye akopesa yo repos. Akeko luka prophète. Mais prophète on a solo bela. Asa sous prophète pesa de Nzambe. Esa Yesu Masiya. Soko yo ko luka ye. Soko kangami na ye. Aloba sa rémunérateur ya bato ba luka ka ye. Bien aimé dans les Seigneur soko ko luka ye. Asa capable ya ko changer situation en vie na yo. Asa capable ya ko bongo na mambo ya vie na yo. Comment petit ngana sa innocent na ebe lo côté na sibi conséquence ya mutu moko okinde ko kota bunganga na salaka te okinde ko kota bondoki na salaka te vie na nga ekoma bloqué mais soki na tali na Bible ezala bato ebele o babundisama na vie ezaka bato baki ba innocent o ba ebe lo côté surtout na Israël bana o ba no sibi ba conséquence ezaka ba innocent ba no sibi ba malédiction batangela biso Bible na mukanda ya Lamentation chapitre 5 le verset 7 boyoka Bible ndenge soloma Lamentation chapitre 5 le verset 7 Lamentation chapitre 5 le verset 7 de l'ordre de Jésus. Amen. Nos pères ont péché. Baboti na biso basumuki Ils ne sont plus. basali susu te Et c'est nous qui portons la peine.
biso de tokomi komema litoma ya masumu na bango. Des esclaves dominent sur nous. Esclave boumbwe komi ko dominer komi ko konza kati na biso. Et personne ne nous délivre. Mutako kangola biso na loboko na maboko na bango azate. Bien-aimé dans le Seigneur. Na lingi na loba eloko moko. Passage ba totangi la biso na livre ya Lamentation chapitre 5 le verset 7. Balobi nos pères ont péché, ils sont pris. C'est nous qui portons des peines de leur iniquité. Donc tinde ba ko kangaba na wana ba ko bisa bango esclave. Bango bazalete. Bakina bango ba innocent. Mais le corps la tata na bango adefa ki mbongo ya badepisi. Mbongo yango ba yaki po bakanga bane ba ko bisa bango esclave. Comment fait-il mutu mususu ake akoti bondoki ngana zalete mena bando sibi passe. Na bando nyoko ama te yo kofuta nyongo ebi mutu na makolo te okofuta yango te na kombo na Yesu siko na bando déclarer likolo fi na yo soke ça d'esprit moko ya famille na bino e banda ko kanga yo e banda ko combattre yo ya lobi ko banda siko e banda ko tika yo na kombo na Yesu. Car la Bible déclare, je vous donne des pouvoirs de marcher sur les scorpions et sur les serpents. Bishiko zola nanga samba pesa yo nguya. Ya ko vaincre bitumanyo sur tellement la famille na yo. Ya ko vaincre moli mono sur célibat. Ya ko vaincre moli mono sur instabilité. Ya ko vaincre moli mono sur la pauvreté. Na déclarer na kombo na Yesu. Esprit nyonso o kangaka yo. O kende liboso te na ba activité na yo. O progresser te. Na biko banda siko e bana ko kwaya na kombo na Yesu. Amen. Comment petit baboti basate mais bana de bakomo sibi conséquence ya masumo baboti basalaki te bien aimé et ça là ba makamusu il faut ko boya yango dans vie et ça là ba makamusu il faut ko boya yango baboti basate bana bando sibi conséquence ya masumo na likombo ba ebi mutuna makolote bien aimé dans le Seigneur yo ko futa nyongo ebi mutuna makolote parce que la livre la Lamentation batangé biso babi nos pères ont péché, ils sont pris. Et comme ils sont des bana, tu subis conséquences à masumu na bango. Yo ko subir conséquences de l'autre côté. Pe na personne où tu vas partir ici, l'esclave donne sur nous. Et ça na battu belé basa esclave. Et ça na battu belé monde à molili ba comme ça bango esclave. Na famille na bango ba comme ça bango esclave. Ba so molili mo ya servitude ba lati sakati na ye. Yo sale la ka bandeko. Yo sale la ka famille. Ya yo moko fe so landela ngote. Ya yo moko fe so contrôler ngote. Ba so ba komi so ka esclave. Ba komi so esclave abutu. O remarka chaque jour so la lo la muki. O kaka nzoto bumba ba douleur. Po o sala ka ba forte travaux na butu. O sala ka ba misale ya makasi na butu. Po ba komi so esclave. Mais na ko e biso. Na ko e biso yo bien aimé bisiko so landanga. Bible solo bana biso. Il n'y a plus condamnation pour tout ce qui est en Jésus-Christ. Ce que ça na prison moko ba condamna yo. Na biko banda siko na déclarer na komba Yesu Masia. O bana ko bima na prison ba condamna yo. Ce que ça prison instabilité, il y a célibat, il y a blocage, il y a freinage, il y a pauvreté. Na ebiso ko banda siko na komba Yesu. O ça la délivrer na prison wana. O bima na prison wana parce que ça na condamnation moko te. Na ba ba ndimeli Yesu Masia. Et ça la condamnation moko te na ba ndimeli Yesu Masia. Ba ke condamner vie na yo. Ba condamner vie na on a célibat. Ba condamner vie na on a maladie. Maladie de ça après 2 mois et sili. Moi na msuto banda après 2 mois et sili. Après moi na msuto donc vie na yo comment na ngoka comment moi na ngwa normal. Ya ba mesala na pas cité. Ba mesala kana souffrance te bien aimé dans le Seigneur. Ba mesala na pas cité. Comment fais-tu au monde nio surtout? Et sur le canapé ne pas comment on normal. Au moins na makambo esimbate okanyi maboko. Au moins na activité au sala et le côté marché okanyi maboko. Au moins na kia obali maboko yate okanyi maboko. Bien aimé dans le Seigneur, c'est le temps où ya côté lema ya ko luka elonga nzambe pona ko battre pona ko bundisa bitumbo etelema na famille na yo. Elle va makamuswe senga courage. Mutu na bivo sana courage. Vie ça pona ba courage. Vie ça pona ba to ba combattant ba keye. C'est que ti musala nzamba na kufa ka tiki nyongo. Azaki ne pe combattant te. Pour jamais
Yo so banga nzambe. Ok, no kufa. Na nyonga batu. C'est que kufa qui pauvre. Bien aimé dans le Seigneur. Oko banga nzambe. Mais pour réussir dans 100 kilo. Et ça il faut bunda. Il faut se battre pour s'en sortir dans la vie. Il faut qu'on bunda. Parce que, et ça là, nous sommes imposés dans la vie. Donc, il est imposé, tinne nga botama, tinne botami, tinne nga kufa, asaka na même vie. Mais na ebisio, et ça na montre encore, on va bénir l'homme de 33 ans, le tout-puissant, le maître d'état et les circonstances. C'est Jésus qui est Nazareth. Bisiko so landangai. Ce que c'est la combat, moi quoi famille baneko bundisha yo. Ce que c'est la pauvreté, ce que c'est instabilité. Na lobika nengo so kamalo bananga o. Na biko banda siko. E banda kotika yo na kombo na Yesu. E banda kotika yo au nom de Jésus. E banda kotika yo. Bible solo ba à détresse ba beleli sambe. Zamba tindere bango liloba pe lilobe kango libango. Liloba o so yo kabisiko sa bien dans le Seigneur. Na bitika liloba so bimana monoko na ngai. Et c'est ouche pa na ngate me ouche ne pa ensemble. Liloba na e délivre yo. Liloba na e kango la yo. E bimiso e cho mise en part. Na bitumba famille na bino. So que ça na bitumba e kanga bande ko na yo. Yo so la ngai. Na lobi yo e ko bloquer te. So que ça qui l'esprit a célibat e kanga bande ko na yo. Na lobi yo e ko bloquer to ko ça la mise en part na kombo na Yesu. So que ça l'esprit il y a chômage. Et quand on a des konayo, na lobi yo ko bloqué ote, o ko la mise à part na kombo na Yesu. O ko la mise à part. Parce que tant que la biso Bible, ou tant que la biso passage nous pour te clôturer. Dans le livre de Jérémie, chapitre 31, le verset 29, ou tant que la biso Bible du côté sexe sublime. Le livre de Jérémie, chapitre 33, le verset 29, le nom de Jésus. Amen. En ces jours-là, Na mukolo wana. on ne dira plus, Bakolo bali susute. les pères ont mangé des raisins verts Baboti bale manga ngai. et les dents des enfants ont agacé. Mino ya bana ko mangai. Mais chacun mourra pour sa propre vie. Mutu na mutu akokufa na masumu na ye. Tout homme qui mangera des raisins verts, O nyonso kolia manga ngai. ses dents en seront agacées. Nemi ne kokoma ngai. Yoka bien aimé dans le Seigneur. Parce que bato tangela biso na mukanda ya Jérémie chapitre 31 le verset 29 tikita na 30. Batangeli biso balobi ke baboti bale manga ngai mais mino ya bana ekomi agacé. Comment fait-il mutu akia su kindoki na ye? Bisika zwaki kindoki na yo sala kite. Mais akomo lo bape maloba na butu a bloqué pe vie na yo. Non. Non, il faut que boya yango. Et ça là ba makamu il faut que boya kango na vie. Il y a une situation msu na biso comme elio, il faut que boya yango. Il faut que boya yango. Ena makamu su ba boya kango. Ena ba problème msu ko arriver na vie il faut que boya yango. Na sepela kana Moïse. Aboya ba benga e mwana Pharaon. Aboya yango par la foi. Et ça peut le kola yo bien aimé dans le Seigneur. Ce que ça là ba makambu. Ou e kanga bande konayo. Ou e bloka bande konayo. Osa capable ya koboya yango parce que osa kati na biso asa plus fort que osa na mokili. Osa capable ya koboya makambo kanga baboti na yo. Les mêmes liens kanga baboti na yo. Yango eso kanga yo. Papa boti bana baboti peka wana na ndaku na ye. Bapese bakoko, bakokololo pe bangona baye. Balisu pe babota. Non! Il faut que boya vie wana bien aimé dans le Seigneur. Il faut que boya yango. Il faut que boya yango. Via bongo. Ya bitumba. Ya kozala lié sika moko. Ya kozala bloqué sika moko. Pour mutu moko sala mabe quelque part. Yo ne ko sibi conséquence kaye. Kana tangi na Bible. Bible solo bana biso kana livre de Jérémie. Bible lobi chacun mourra pour sa propre iniquité. Na ko déclarer na kombo na Yesu. Ce que ça na mutu moko asala importe na kata famille na bino. Na lobi so ka sa vivant. Na lobi réclamation wana to malédiction wana. Et songela ye au nom de Jésus. Na lobi so ka sa pe akufa. Na lobi malédiction wana. Et songela ye moko na kombo na Yesu. Parce que Bible solo ba mutu na mutu akokufa na masumu na ye. O nyoso tu akosala mabe yende mabe wana ko songela ye. Na déclarer likolo na yo. Bisiko so landangai. So que ça qui na réclamation moko. E bada ko kanga yo. Y instabilité. Il y a pauvreté, kobanda siko, et banagotika on a combo na Yesu, kobanda siko, et banago katana au nom de Jésus. Yoko sibilité, pas sur bi mutuna makolote. Oko sibi conséquence sur bi mutuna makolote. Oko sibi amote. Parce que Bible soloba, o nyoso kolia manga ngai. Ye mo kombi nego sala ngai. Muto nyoso na famille na yo.
akota bondoki azwa mabala kanga azwa mabota kanga soki mpe ozalaki na kati wana ka ndenge ozolanda ngai nalobi ozala mise en pas au nom de Jésus obima na impact wana na kombo na Yesu obima na réclamation wana au nom puissant de Jésus yo bakobloke vi na yo te yo sa mwana le tout puissant ya Jésus Christ de Nazareth osa mwana le roi des rois vino kozala bloke te yo so mwana makambo esimba tokangi maboko lokola makambo ebanda komarche te na vi na yo ka ndenge ozolanda ngai na tombo loboko na nga droite na deklare na kombo ya nzambe ya papa na nga mira miracle au nom de Jésus Christ de Nazareth bisiko ozala mise en part na bitumbu ekanga bandeko na yo ozala mise en part na bitumbu ebloka famille na yo na deklare likolo ya vi na yo makambo ebloka papa na yo yo kosote limite wana o papa na yo asala te yo kosote okosala yango oyo kanga mama na ya suka na biyo kosote okosala yango soki ezalaki na molimo ya seliba elata mama na bino abota na mibale ebele epai na yo esuki na kombo na Yesu epai na yo eza limité au nom de Jésus bien-aimé dans le Seigneur tosokende kosambela tosokende kobondela sije na biso ya liboso osokende kokweyisa impact nyonso tu oyo basala na famille na yo ezala ya botata ezala ya bomama so basala impact bana basi babala te bana mibali bazwa misala te ozobeta maboko bisiko oza ozokende kokweyisa yango na kombo na Yesu tosambeli au nom puissant de Jésus Seigneur nazokende kotelemela impact nyonso ya bondoki oyo basala na bavi ya baser oyo bazolanda nga ya bafrere oyo bazolanda nga ebana kokweya na kombo na Yesu impact nyonso satanique impact nyonso démoniaque ya bondoki oyo basala na mabota na bino kobanda sikoyo ebana kokweya ezala neutraliser impact ya mabe oyo baimposa na bafamille na bino nazokweyisa yango ekweyisama na kombo na Yesu ebanda kokweya impact ya mabe ya bondoki oyo basala na famille na bino ezala détruit par le nom puissant de Jésus nakweyisi yango impact ya molili impact ya bondoki ebanda kokweya ekweyisama au nom de bien-aimé yoka ngai ozokende kosambela deuxième sujet eza nyongo nyonso ya molili oyo badefa na famille na yo oyo reklamaka bino ozobeta maboko ozoboya yango yo kokuta nyongo ebi mutu na makolo te okokuta yango te banda koboya deti nyonso ya bondoki deti nyonso ya molili oyo bakota na famille na bino banda kokweyisa yango ebanda kokweya na kombo na Yesu deti nyonso tu oyo badefa na bafamille na bino kobanda sikoyo ebanda kokweya na bebisi yango na kombo na Yesu ebebisama ebana kobeba beti nyonso oyo bakota na famille na bino nyongo abondoki ebanda kobeba na kombo na Yesu. Oui, bien-aimé dans le Seigneur, Samba apambola yo lolemo landinga Sambe apambola yo osala beni na kombo na Yesu Sambe apambola yo yo mutu okotala ngai osana posa ya numero na nga okomona na se wana baotya numero ya WhatsApp baotya pe numero ya appel bisika oza nana posa bapene na bino oza na problème oza malade benga ngai kombo na nga mosakoli viki miracle mwana ya prophète miracle donc nzambe na biso azaka nzambe ya lelo bisika oyo sali obenga ngai na numero na nga ya appel na numero na nga WhatsApp bato basala bamboka libanda bana ba problème o bazo souffrir na malade obenga ngai Nzambe wana akosunga à travers prière ekokangola bino bibe solo baloboko nzambe eza mukuse te mpona kobikisa biso bisika oyo zali partout na tie numero eza na se wana okomona yango soko benginga oza na problème ya spiritualité soit numero na nga benganga na kolandelaka na yo nzambe akozwa lokumu. Oui, bien-aimé dans le Seigneur, toza toujours na EGG Pro TV eza chaîne oyo bobanda kolanda biso tobanda kolobela émission oyo ezali ya combat spirituel ya bitumba ya bato ya bato toujours na chaîne ya EGG Pro TV bokolanda biso Nzambe wana akopambola yo bisika oza pe akodelivre yo que Dieu vous bénisse Nzambe apambola bino.